Oyo olobi ozalaki depuis heure nini? Te, tozotunaka mpo toza besoin toyeba. Okasi tosali yo nini, yaya? Toza munduki te, toza mpe basoda te. Olobi sikoyo oyaki ya depuis heure, tokuti nde yo awa ti nde tokuti awa ti. Makambo nini oyebi te? Olobi koyaki ya depuis lobi na 14 heures, omoni Yvonne te, azongi mpe te na ntongo. Diego abimisi esa bana. Bon, nazalaki mpe te, sentinelle te. Diego moto akendaki, ayeli bana biloko ya kolia. Ozolobi ndenge wana, yo ndenge bakuti yo aso problème, boya nde osambisa yo. Tozotuna na ndenge ya mabe te, na ndenge ya bien. Orépondre kaka biso. Biso oza biso ya soda te, tosala mpe eloko te. Makambo nini oyebi te? Biso olobi likambo eza te, toyeba koluka nde mama mokolo ndako, tomoni te, tokuti nde yo. Siko ere Diego akiaye biso place ake te. Pardon, ayebi biso eloko te, abimi ka boye, akei. Sikoyo ere oyaki na 14 heures wana ti omoni mama Yvonne, totuna ye mpe te, hein? Yo oza depuis 14 heures, okuta ye sentinelle te, okuta ye mpe mwana mosala te, okutaki mpe mama Yvonne te. Yo sikoyo olala ye wapi? Na kati ya ndako? Ona kozala question te. Ndeni yo olala ye na kati ya ndako to libanda? Nayeba, hein? Pardon. Tozela nani oya? Viens t'asseoir, viens là, viens, viens chez maman. Viens, maman. Comment tu vas? Il faut parler fort. Maman est. Quand on dit Parle ici. que le mardi passé, il était parti pour Parle fort. Le 17e, puis il était parti à l'hôpital. Qui a dit ça? Maman dit Ton Dieu a dit quoi? Que maman était partie, que maman est à l'hôpital. Elle était partie à la 17e et puis elle va aller à l'hôpital. Non, puis le lundi, là, la tante du coup avait dit qu'il l'avait amené à l'hôpital. Bana mawa. Oui, d'accord. Donc tous ces jours aussi, maman n'est pas à la maison. Oui. Elle n'est pas à la maison. Hier, tu as mangé. La bonne est où? Hein? La bonne est où? Oui. La bonne vient. Qui prépare pour vous? Tantine. Bana mawa. Papa Kambale, en tout cas, osunga ngai, moi je vais voir Yvonne. Moi je vais être rassuré que Yvonne va bien. Je vais voir Yvonne. Je vais voir Yvonne pour me rassurer que Yvonne va bien. Si je peux voir Yvonne. Parce que na ndako aza te, moi j'ai parlé avec les enfants. Bana bamonaka su maman na bango te. Adassa m'a dit, j'étais là avant-hier à 5 heures du matin. Adassa m'a dit, maman est partie depuis le samedi. Aujourd'hui, j'ai parlé avec Victor. Victor a dit, maman n'est pas à la maison depuis mardi. Moi, je vais voir Yvonne, papa Kambale, limbisanga papa. Na na kimia te. Aza na nyongo na nga te, aza na problème na nga te. Nga nakoki koluka mabe ya Yvonne te, e oyebi yango mpe bien. Yvonne aza ndeko na nga. Nazoluka ye mpo na nyongo te, mpo na problème te. Nakoentraîner mpe foule derrière nga mpo bamona Yvonne te. Nakomona ye nga moko personnellement. Moi, je vais voir Yvonne, s'il vous plaît, papa Kambali. Facilitez nga tâche, dites-moi comment, parce qu'à la maison, elle n'est pas là. Moi, je suis chez toi, dehors. C'est depuis 5 heures que je suis chez toi à la maison. Diego aza na ndako te. Diego n'est pas à la maison. Bon, sentinelle aza mpe lisusu te. Shege moto aza na ndako na yo na bana, papa. Yvonne n'est pas à la maison. Papa Kambale, crédit na nga nde esili yango ekati. Quand vous dites qu'il azo évoluer bien, papa, nga na wuti epa mama Yvonne. Bana balobi bamoni mama na bango te bajour nyonso. Diego dit que aza na repos, docteur apekisi ye téléphone, tout ça. Yo lobi bosoli azo évoluer bien. Alors chez elle à la maison, elle n'est pas là. Et quand on parle avec Diego, Diego nous dit toujours que aza te, abimi. Aza te, abimi. Abungisi téléphone. Mon téléphone eza na problème. Nde naza a nazanga moko te. Je suis avec ba Acha, Pascaline, toute la bijou, naza ba camarade ya Yvonne. Ah, parce que nous, on tozo s'inquiéter pour la moninga na biso. Na prière azoya te. Prière toza nango, Yvonne ne peut pas manquer. Elle ne vient pas à la prière. Bana baza na nouvelle ya mama bango te, babi depuis mardi. Elle n'est pas à la maison. Diego azolobaka ke aza na azobima. Vous nous dites que aza na azoko évoluer bien, ke bosololaka na ye. Bon, nga biso tolingi kaka toyebisa yo la situation telle que eza kose passer. On peut pas rester là, tovandi kaka tocroise maboko, moninga azomonana te, suite te. Donc nous, on ne comprend plus rien. C'était ça. Quand vous nous dites que azoko évoluer bien, ke bosololaki na ye. Mais nous, on n'a pas de ces nouvelles. Bana bayi bamonaka mama na bango te. Na ndako mpe aza te. Towuti kuna, Diego aza te, sentinelle aza te, bonne mpe aza te. Bana baza na garçon moko boye bizarre. Bana mike nde wana, papa na nga. Oyo ezaki motema bomama nde ezoloba. Bana age wana kotika bango avec un garçon oyo nga namoni wana. Les enfants, Adasa, bana na baza mike, papa, les enfants ne sont pas protégés. Soki mama aza malade, normalement akodéléguer ata to moninga oyo aza disponible, to ndeko na ye moko aye asokipe na bana. Bana baza abandonné bango moko kaka boye, papa. Oui, papa Kambale, mais la dernière fois que j'ai parlé avec vous, vous m'aurez dit qu'elle était à l'hôpital, mais ça va, ça abimi, aza kaka na repos. Maintenant, azonga lisusu hôpital, c'est là que je vais comprendre aussi. Na mpona début ya maladie, normalement ayokaki kaka bafièvre, alobi fièvre ezokita te. Ntango fièvre ezokita te, nde bamwa malaise, ake na hôpital. On avait l'espoir ke azokende kozwa kaka, azokende kosala traitement simple. Après traitement nde bo batension, tension emati, mati, mati. Ntango tension ezoya komata, samedi passé kutu facture na ye asorti ebimaki, fallait abima samedi passé. Problème ezozala kaka bastress wana nde ebandaki komema ye nani. Ce n'est pas une maladie comme telle, stress yango nde. Lobi na lobi kaka on a parlé avec elle, c'était prévu alongwa lobi na hôpital, azala na repos na ndako. C'était prévu comme ça. Eloko ya kos'inquiéter eza te, mama Mireille. Nayoki inquiétude na yo, merci. Bon, mama Mireille, nakanisi kozala na patience, parce que je ne pense pas que moto aza na souci lokola nga mpo na bana, mpo na ye koleka nga aza te. Je ne pense pas. Eloko nazoloba, il faut kozala na patience, parce que eloko tozobanga eza rechute. Soki moto awuti kuna eke azongi liso, aye korechuter, c'est ça le problème. Eloko wana nde nazomona yango nini te. Rechute nde il faut koprévoir. Donc il faut koéviter biloko ndenge na expliqué avant. Eza bavisite nde normalement il fallait azala na repos absolu. Que signifie repos absolu? Repos absolu signifie moto azala kaka na repos, parce que soki bafoule oyo aye kotala ye, oyo boye na boye, boye na boye, eloko wana nde tozoboya. Mpo na nini? Parce que lobi nasololi na ye, soki amoni aza na bacrédit ya bato, par exemple oyo bazolocaliser ye, akoma na papier x naza na crédit, aza crédit na ye ota y, ota comme ça, on sait comment répertorier le paiement. Mais koloba komona, bon, je ne pense pas que eloko ya kobangela eza te, parce que on a parlé avec elle hier. Normalement angaki abima lobi, bacondition nyonso eza normaux, basigne nyonso eza jusque là eza bien. Maintenant banini wana nde inquiétude eza barechute, rechute nde bato bazos'inquiéter nango. Na samedi wana, c'est comme si ayokaki message, mama moko azalaki na crédit na ye soki combien. Heureusement, on avait déjà tout soldé. Ntango azoki ye makelele, makelele wana nde ezopesa ye lisusu, nde epesaki rechute. Ntango makelele wana epesi ye rechute. Bon, mama Mireille, eloko moko il faut comprendre na mokili oyo, normalement les gens n'ont jamais été bons. Bato bazala toujours bon, bato bazala toujours bon. Mais M. Kambale, vous ne devez pas vous limiter à dire merci et je vu. C'est pas comme ça, vous devez agir. Et tant qu'un bon père de famille, votre responsabilité, c'est de protéger les enfants et ta femme. Hein? Maintenant, vous vous limitez comme ça. On a besoin de votre appui. Aidez la police à découvrir là où se trouve votre épouse. Si Diego ne dit pas, on comprend que c'est un cabal, c'est un complot, c'est un quoi? Je ne sais pas. Je vous parle en tant que père. J'ai une femme à la maison, j'ai des enfants. S'il vous plaît. Mais M. Kambale, vous ne devez pas vous limiter à dire merci et je vu. C'est pas comme ça, vous devez agir. Et tant qu'un bon père de famille, votre responsabilité, c'est de protéger les enfants et ta femme. Hein? Maintenant, vous vous limitez comme ça. On a besoin de votre appui. Aidez la police à découvrir là où se trouve votre épouse. Si Diego ne dit pas, on comprend que c'est un cabal, c'est un complot, c'est un quoi? Je ne sais pas. Je vous parle en tant que père. J'ai une femme à la maison, j'ai des enfants. S'il vous plaît. Nasepeli na voice ya ndeko na biso ya mwasi oyo aza pena mayele makasi. Oui, bonjour, bonjour. Bon, nayoki préoccupation na sinon lobi tosololaki na ye. Problème na ye eza nde bon, ndenge docteur alobaki kaka repos médical nde ezalaki nécessaire mpo na ye. Maintenant, c'est comme si na hôpital azomikuta na sécurité ke na ndako. Mais na rassuraki ye ke na ndako c'est beaucoup plus mieux. Akozala na ndako, mais limitation ya bavisite nde, parce que bavisite nde ezopesa ye mwa banini wana, kobangabanga, bastress. Donc soki akobima na hôpital, badelimite banini, bavisite, apema nano ata après une semaine mpe bato baya kobanda kotala ye. Te, nalobaki azalaki na hôpital sous repos médical. Je ne pense pas si tu m'avais bien compris. Le problème serait que parce que ntango azozwa barapport, bato mosusu akozala, ntango moto azobela, moto peut-être aza na crédit ya 10 dollars, 20 dollars, akoya kosala makelele na ndako. Ntango azoyoka barapport wana, barapport wana nde ezomema ye lisusu na baingi, mema ye lisusu na ba wana nde ezomema ye lisusu na bainquiétude. Yango nde nayebisaki ye, comme bato bazomona yo te, bakozala na insécurité. Ata moto soki aza na oza na 10 dollars na ye, telefone oza te, communication eza te, bakopesa, bakotia kaka makelele. Idéal eza kaka, je pense, si tout va bien, au courant de la semaine oyo efale azonga na ndako. Eloko mosusu ya konini eza te ya kobanga. Oui, Papa Kambale, merci nayoki voice na yo. Mais Papa Kambale, moi j'allais demander ceci. Yvonne ne peut pas prendre le téléphone parce qu'aza na repos. Oui, on veut bien. Mais mutu oyo azopesa ba message, aza na nini? Aza na WhatsApp. Est-ce que yo omoni na appel vidéo, omoni mwasi na yo? Okobenga ata na appel vidéo tomona Yvonne. Parce que biso tozos'inquiéter. So bakoki kolimiter visite, moi je peux voir Yvonne. Na hôpital nini? Ata soki nakomona ye te, nakende na hôpital na vérifier dossier na ye, nayebaki réellement aza admise dans tel tel hôpital. C'est ça mon problème. Nous dire qu'elle va bien, oui, je suis d'accord, papa, mais moi je vais voir Yvonne si je peux la voir, si même je peux connaître hôpital nini Yvonne aza, namona ata ye, namona ata na mosika, même si mutu moko komona malade, parce que mutu soki aza malade na etana, aza toujours na besoin ya garde malade. Garde malade na ye eza nani? Et puis ti aza na eta wana, qui Yvonne a chargé po aki? Papa, moi je viens de voir tes enfants, bana na yo, nga nauti omona bango, bana baza na santé ya bien te. Papa, la personne que moi j'ai trouvé chez vous. Aza, nayebi te soki aza chiki to aza mutu normal. Sentinelle aza te, bon aza te. Nakomi pano na 5 heures, mais Diego mpe aza te. Les enfants sont exposés, papa, il faut réagir. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Mouah.